Didier Mansouki, Mobala Mandé Fouapembe. Merci, merci Nabino. Tout beau soir, Bangonga Nabino, plan on a Nabiso, Nzela ya, ordinateur Nabino, pas Europe, aux Alliés, à tous les cinq continents. Boyibi qui a vu du public et personne nous toujours information à la une. Boyibi dit comme oh, ils tous en ont une minute, oh, communauté congolaise, tous en ont. Ndeko Nabiso, ya musicien, na combo ya Bercy, moi, na oh, c'est le bon animateur. On sait ya orchestre ya Ferrego là. Na minute, on a suspendu. Boyibi, Nengi. Les camoufles au coin là, avec les hommes n'ont Richard, parce qu'ils ont tambola. Et dans les tambola, retour les camélis, parce que Richard a confié. Selon la source, on a besoin de l'information. Ils allaient que Bercy a eu besoin de l'opin où Richard a sali dans le moment là. Avec le Lucas, Lucie, Minga, Lucie, Lucie, pas bimar Richard a sali. T'es bandeau connais, mais parce que non Richard a zaté. Bercy a insisté car Lucas, Lucie, a beau bol. Quand la zaté n'a qu'un an. Tant que Bercy a zaro bimar pas qu'un an. Il peut Richard a ouvert les bandes. Kota mbola zo ya pe ya kota lupango. Ne ndeko Bercy ya ibise geno. Isha nzae ko luka yo. Tube tamo tu na bandal. Azuye ba biti tu na bandal. Ba sisi wa ambiansi na mongi. Kome na tango rozo nga. Boibi isha sa nengi zaraka. Bakulu na balinga komo na vedetite. E ba mouni bongo Bercy mwana. Tango mouni Bercy mwana. Ba bandi ko kangamana ye nengi zaraka. Oh Bercy, Bercy mwana. Nengi zaraka fo. Ou pe sa mwa epakolami. Ou pe sa mwa mbongo. E Bercy abimisi mbongo. Ole ya pikita kinro pe sa. Abi misi ya pesa ngo Richard. Abi Richard nga kitate, yo keno ko pesa mbongo. E na mouma o Richard zale ko kita pa pesa mbongo wa kuluna. Atike adjuye le kouemou wa ezali na kati. E moko li banda. Azo ko pesa mbongo. Na mouma tan eza ko pesa mbongo. Bercy falaka zela ke Richard a kota. Yen yon se mobime na kati a voiture. E Bercy azale ki azale ki presse mbala moko. A demare moutou aza o kende. Tan a demare moutou ka, Richard a glisse le koulane glisse. E Bercy mwana. Richard a bêti moutou na béton et a salé l'hémorragie interne de Richard a couvert sur place. Et alors, moutou na batouza yoko loba, ma kameko me bele bele, soi-disant, Bercy mwana, aninga leksa, Richard, pona, ma ramena la musique, ba msou soi-disant, le kola, fait rigola, après ça y a suspension, aninga zo abel bablo, kwa, bobe ka ba kongolende za soli kame koui. Ma kameko ma roloba ma ebele. Et en plus, quoi la Bercy mwana sa bongo musicien, nga mounion sa yko ipana ye, nan nenge a yko zwa Richard Abima, nan nenge a koufeli na voiture ya ye, nenge aksidana e salami. To yebite biso na bino. Nani azali bongo na rezon. Mouta mwana ki pa e Bercy mwana genon zwa kisa le alia mwana batu azate. Ye moko pe la le monsieur en question, il pare ke na famina ye, atu koufela, ba de omi bale kalamingite. Alors, le col a écouté le gars dans la Bercy. Le col a Bercy, Azabongo, musicien, n'a pas écouté na combo ya Bercy. Tout le monde, ma famille a Richard Nenge Bazali Kolova. Merci beaucoup. Y'a quoi que ça la bonne problème? Oui, fidèle, c'est un autre. Toujours la carte de pango. Tous appelés Maman Kouloutou. Maman Lé qui a Richard. Moutakou, le gars quand même, benga benda photo na bien Richard Mbata. Yende moto akufi na mama leki okolo banini pone finema o mama na lobi Bercy akimate akimate aya kokunde Richard aya kokunde Richard luki Richard mingi bandaka la luka ki Richard posa le mabe atambula kaya makuta iko benda mwana ngana ndaku Richard luki yete yenda iko luki Richard abopi mwana ngaya akimate akimate azonga aya kokunde Richard. Ayako kunde Richard akimete. Soki akimi. E sika miaso. Bercy ya kozala. Ba kozala na mwana nangaye. Nzambe na lola kolanda ye. Fidèle c'est un obi nomo bo holanda. O mama le ki ya Richard. Azo ba po a propos ya Bercy mwana. Azo ki suspension indéterminée pa ferre. Na minti ope. I pare ka olunga ki pa watoye ba pe volsante. Me toza ka an lpangu. Toza lpangu bende kwa mbata ba zolo ba. Mama. Nga lande kwa Richard nga za ya na ye. Eloko Bercy aluki. Aluki mutu aluka ate. Biso to sali eloko te. Ayako zwa leki na nga landaku. Abimisi ye. Aleki se na sacrifice. Me sacrifice yo ayako zwa. Azwi mutu bazwa kate. Abomi leki na nga yi. Na 0R. Bercy. Ata mwalikolo ama pata. So ki na se amokilo ya nzambe. Bercy ko kufali wa bakole la ete. Biso leki na biso te olela ye. Me Bercy wana. Bercy mwana wa musicien.
tozo loba ba kolela ete azui makila bato ba zwa kater ko bisale klabso na 0R le klabso vanda ki aza lexe la sacrifice bersa tamba liko ma pata na semo kilio yo nzama ko kuta na ye akokufa liwa ko zanga mutakolela ye et ça sacrifice na ye ba kisi na ye aye ko so na 0R le ki na nga bi maki tanga bimia ye amaka berse na mutuka la yo mbata ba bena ke mbata mbata mata to kende ba keso na metro azu mbongo apesile ki na ngai apesa ba chege le ki na mulikolo mo na kata mutuka berse di komoro na kati est-ce que zalaka yo zala mutu tant que mutu ana kosi makomi ba na kata mutuka te ko demare mutuka la yo le ki na kuei ala zu mutuka la ye ala ni le ki na ngai atuti le ki na ngai berse tambola na mapata na mokilo a se merci yo, on remonte la justice à Nzambe. Ok. Mi bandaka, la bakola la ngiringir na bondo, camarade na ye. Camarade na ye, ba liaka ba mela kanayi. Ba liaka na ye. Ako konti ka ete. Eza ye papa, eza ye. Ndeko kuta zo bo mandeko. Eza accident, me ye akwe ki. Tang yo za mutuka, o moni ke muta sa liko moko li banda, liko moko na kati. O konse la mutu ala te, amata mutu bakono so mi bale, a ya kwe ya demare mutuka na ye. Alanzi ye, na mutuka na ye, anyati ye. Merci yo, tambo liko la mapate la mokilo a senzamba lola, ako kuta la yo, ako kufa liwa ma be, yo merci yo musicien, oko telengana, misye moko ta ozwa yo, oko telengana. Ok, toujours quand on a quatre lupangu, nous avons besoin mon abana poto, Henri Kwakundi, Namincho Mbata, Azana Morgue, Nasidia Kiese, Poupée Noire, donc toujours quand on a passé, maman le passe mingi na motema, et ça les passe, Bersa quoi que sundo la Richard, t'es pas Richard, Azana moi la maman naie, mais son surtout toujours balangi ringi, fallait pas attiquer Richard. Fala vanda ka wana tongwe kutela e wana baya ko kuta so balinga ba boma balinga ba bomele ka ka wana fala vanda azela Richard ngai ko tika Richard te po Richard azama kila na e mwana mama na e esali biso pasi makase sungi biso te acti o Bercy asali to sepel na ngote me na momoto zali nzoto eza na morgue na mama emo na pesika mes condoléances na famille biologique à Richard Richard amasa na to zalane na ngola sur mon présence boue na ki muté ma pas si fort yango mon présence ah nana minga lobaté bango mi balé baba massa na biso mais to ebindenge to kuta na to so la makama ngo pe kende bien mais souci na muté ma est-ce que yopoza mninga bers wa to za ba massa biso tout to za ba massa est-ce que ndeza boebi ke bers za suspendé pas ferré bon makama wana bena na ebi ngo te ponga na oti voyage na za ki até na oti voyage mais ba rimer to yoka yoka mais makama wana na ebi ngo te. Est-ce que vous êtes sûr que l'accident est là? Vous êtes sur place et l'accident est là? Oui, nous sommes sur place. Et bon, il y a mon Bercy, il y a un accident. Il y a mon Bercy, il y a un accident. Mais il faut que tu aies un accident. Il faut que tu aies un accident. Et il y a un accident. Bon, il y a un accident 0R vers 10R, 1R, 1R, 1R. Ok, d'accord. Tu as toujours le pang, tu as pas maman? Maman, maman Mbata. Oh, maman Mbata. Maman. Maman, mes condoléances, maman Abisso, pourquoi le bani n'est pas dans le Cambodge? Papa n'a le biboye. Bercy et Richard, Bercy c'est qui est Richard. Moi c'est Bercy, fondé que Richard, mon travail, soudain Baba quand Richard, nous allons mettre c'est Richard, Baba c'est Richard. N'a pas que c'est Richard, n'a pas Bercy, Richard l'ingaté, Bercy ça va mener. Soit Bercy Abisso m'a donné une minute, Richard fondé que Richard n'a pas, bah mille masang, bah Richard, bah Baba quand Bercy, après c'est Richard un bon à foot, bah. Bah chèque. Et ça m'a la moutou na ye papa. Tu vois, c'est un bébé, il fallait bébé, ça tellement. Mais ça a doublé moutou. Ça, Richard, il y a quoi t'aller? Mais ça a doublé moutou, Richard. Quoi, il y a un souci, il y a un Richard. Moi, c'est là, mais ma ye, il y a un hôpital, un tigre Richard, il y a un papa. Il y a un bang, il y a un bang, il y a un Richard, il y a un bang, il y a un tigre, il y a un bang, il y a un Richard, il y a un bang, il y a un bang, il y a un Richard, sa famille, il y a un bang, il y a un Richard. Richard, il y a un Richard, il y a un bang. Et vous n'avez pas été en Bercy. Papa n'a pas été. Maman, pardon, je vous confirme. Je vous dis une nouvelle qui est Richard. Il y a un mot. Quand est-ce que Richard?
3 heures. Dans ton travail, tout ce que je peux, c'est te jeter beaucoup de fleurs et te bénir énormément pour que tu puisses faire une belle carrière, parce que je sais que tu auras une très belle carrière. Merci beaucoup. Avis du public, émission Bolandak, émission solo, émission Lobera vérité. Maski masamba.